Nazwi basango namoni ete mokonzi na bango akokenda nzela mabe. Felix Tshisekedi bakomi yango te na balokasa kuna ya poto te te bayokani na Kabila bongo bakenda maponomi ya sunga Kabila ebongo soko bazwi bokonzi bakaboli bokonzi wana Kabila batie ye ntoma ya yambo ministre ya yambo oyoki yango te lokasa moko ya monene le point ekomi yango ntango tomoni bakokende nzela wana mabe tolobi balobi te soki omoni ndoki belela yango tobeleli Felix wana ekomi nde ndako ya Nzambe soki ekomi nde ndako ya Nzambe te eh, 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 Tshisekedi akomi nde mwana nsemi bayebisa biso makasi na bango nde kofinga etali sikoyo te bongo ya te kofinga na kofinga baya ye Tshilumbu aba ete ya posa na ngai tobetana na bongo epapi te kaka mokolo wana yanoli ye na biyaka na bambola yo mpenza Felix abengano na mosala ngai nakobeta nde bino bakolo Tshilumbu so najui na boboli na bongo Peter Kazadi soko na jui yo na bongo na boboli Augustin Kabuya soko na jui yo na bongo na beti yo yo moko Jean-Marc Kabundu soko omeki na bongo na beti yo bongo bato oyo sikoyo ya FCC oyo basali milulu ya nyongo mitingi ya nyongo hey, babuki kesi babuki sanduki ya bulamatari. Ndeko balandi ya Congo Millennium, mbote na bino nyonso esika ezwami bino bozali kolanda emission na biso l'invité ya mokolo ya lelo. Toza penza na esengo ya koyamba mpo na bino mwana mboka Mike Mukebayi par rapport ya ba propos elobamaki par rapport ya bato ya UDPS nde balobaki na maye nyonso bino mpe bosengaki na biso te totuna Mike Mukebayi, raison pour laquelle toyambi ye mokolo ya lelo. Kasi topesi bambotama elamu na mokolo ya lelo parce que ezali mokolo na ye ya mbotama na Marco Diolela ono tete ake mafumbe mbotama elamu na yo lelo. Kaka nde nayebisi bino te nayambi mwana mboka Mike Mukebayi, mbote na yo. Mbote mama Tatiana. Mike Mukebayi, soki lelo mpenza toyambi yo eza plus ba diaspora nde basengaki baobi te toyamba yo mokolo ya lelo. Question ya liboso totuna yo, balobi na otunela biso Mike, eloko nini ezoleka na entre Mike na bayi UDPS? Ngai na likambo na bango te. Nazwi basango namoni ete mokonzi na bango akokenda nzela mabe Felix Tshisekedi bakomi yango te na balokasa kuna ya poto te te bayokani na Kabila bongo bakenda maponomi ya sunga Kabila ebongo soko bazwi bokonzi bakaboli bokonzi wana Kabila batie ye ntoma ya yambo ministre ya yambo oyoki yango te lokasa moko ya monene le point ekomi yango bakende kosala lisu nde basaka lokwa na Ibiza likambo wana moto nyonso alingi mboka akosepela nango te. Toyebi bokonzi oyo ndenge ezoboma kokende boma mboka bongo soko moko ya ngambo na biso abi akenda kuna akenda kopesa bokonzi oyo makasi biso tokokende tokotika ye te. Ntango babandaka Ibiza eyalaka mpe boye te, bayangani awa kaka ye moko Felix wana aleki na etando eke atomboi maboko abi nayebi eloko wana te. Bruno Mavungu nani abimisaka losango ya Ibiza na Kisasa? Ngai te, lokasa na ngai Congo News. Ntango bakomi yango na lokasa na ngai bapanzi sango bakei epa Bruno Mavungu akati ndaya alapi ndaya bilokuta nayebi likambo wana tosukaka wapi bakobomba na kwa na Ibiza te. Ntango tomoni bakokende nzela wana mabe tolobi balobi te soki omoni ndoki belela yango tobeleli Felix wana. Bazali ko accuser balobi te Tatiana penza omoni Mike Mukebayi ndenge bango bazali kobelela et surtout penza parce que na UDPS kuna tango bakoloba kombo mingi penza bazoloba soki akomi awa tokosala ye mabe kasi tokamwe penza parce que ba UDPS balobaki par rapport ya marche pona koloba non na machine à voter tokamwe penza olenge kani pe bayi mboka babimaki ebele na nzela. Donc soki pe tokoki kotuna penza par rapport ya marche oyo elekanaki Mike Mukebayi, analyse nini oyo osalaki? Ndeko likambo oyo nayoki mikolo esenga pasi. UDPS ye akoki kolamuka na tongo kofinga bato koloba na bato yali malamu. Olobi na bango, olobi ete makambo mbuta mbuta Etienne Tshisekedi, bango bayebi biso na lokota ya français, Etienne Tshisekedi est sacré. Na demokrasia eloko esantu ezalaka te. Mpo soko ekomi Etienne Tshisekedi est sacré, bato ya Katumbi mpe babi ke Katumbi aza sacré, bato ya Kabila mpe babi Kabila aza sacré. Sika demokrasia ekei wapi? Ekufi te. Moto nyonso oyo aza mokili soki azala na bomoi to azala se akufi, mama, tozali na ndingisa ya koloba oyo asali ya mabe. Namoni te bandeko ya UDPS baza na demokrasia na kati ya moto na bango te. Demokrasia eza kaka so bango bazotomboka koloba na Kabila. Na demokrasi oko ba tata monene loko babengi Paul Tshilumbu, bakobenge professeur d'université. Oye na etandoki ebi à l'UDPS ya du sacré. Bon, natuna yo, biloko oyo ezali esantu oyo mpo bakimbangisi eza mpo na ngai? Eya mpo ya bato ya Kintwadi te. Soki nakei na ndako ya bato ya Kintwadi, nakolonga mapapa. Soki otuni ngai na etando eke, kolonga mapapa mpo na kosambela ndenge Kintwadi asaka, so nayebi ngai nasepela nango te, nafingi Kintwadi. Tala pauvre, akomibenga prof d'université, nayebi te soko atanga kelasi esika nini. Abi ali DPS ya du sacré. Ekomi nde ndako ya Nzambe. So ekomi nde ndako ya Nzambe te, Tshisekedi akomi ne mwana nsemi bayebisa biso. Tshisekedi ali président ya parti politique, leader. Abundi mingi, toboyi yango te, tokondima yango, kasi balongola likambo wana. Tolingi te bana biso bakota nzela wana. Batika kokosa bana biso, bana biso efongi ngai mpe mokebai mokona osama besengi bato aloba. Oyoki ngai? Moto ayali esanto ayali te, mosanto ayali te. Botika kokosa bana biso. Oyoki? Nauti esika moko wana etando eke nakobima, moto moko akoba te, oyebi te te Etienne Tshisekedi asake. Nga na na limemia na Etienne Tshisekedi netumba abundi. Kasi soko na moi tasaka likambo mabe, esengeli koloba yango po bobongisa. Botika kokosa bato. Sacré ezalaka epai ya bato ya Boko Haram na Etat islamique. Soki yo olobeli makambo ya Mahomet mabe, Etat islamique bayoki yo to Boko Haram bakokamata bato balatisi bango biloko baye kopanzana na yo. Toloba te bango bakomi Boko Haram, toyebisa boye to bakomi Etat islamique. Na démocratie ya secret yalaka te mama. Okoyoka ye moto wana Tshilumbu akeye epai ya ndeko na nga leki na nga mopanzi sango Peter Tiani, akoloba yebisa Mokeba ya tambola na mapata. Yoka Mokeba ya tambola na mapata. Yoka eloko bakotia bana na moto. Yoka tata mobimba wana eloko bakotia bana na moto. Akoya pe avandi akomimona moto. Yoka eloko bakotia bana na moto. Ngai nalobi makambo, makambo oyo nalobi eza solo to lokuta. Yo oye na etando yoke makambo oyo nalobi otiki mafinga ebandi. Nakendaka epai ya Kamere, Kamere alesi ngai, alatisi ngai mpo nazalaki na elamba kolata na nzoto te. Mpo ntango wana toyebani na Kamere, ngai azangaki elamba ko tokɔta na biloko ya mokili to makambo ya mokili ye na ngai. Mpo nazalaki na yoka alesi ngai, ye azalaki esika Kamere apesa ngai misolo. Yo so mona ngai moto ya miso, Kamere aza na bomoi te. Akende kotuna Kamere so aza kofuta ngai miso. Atuna boni tobuyi na Kamere na kozanga mibu mine. Tango Kamere asala longwe kuna na ngambo ya bokonzi ya Kanyaka. Yaka koloba lokola moto ya mayele, mosala bino kofinga. Yo yoki mosusu wana te Peter Kazadi ndenge afingi Olivier. Balobi chiens écrasés. Chien yo tata oyo Peter Kazadi na lokota ya li français na mosala ba pansango. Rubrique chiens écrasés ngo ba rubrique fait divers. Soko oyebi te tunaka. Alobi te ka fingi DPS mbwa to afingi Fatshi mbwa. Yoka ye ndenge afingi Olivier. Afingi ye te na poso na ye. Oyo babenga lokota ya français propos raciste. Makasi na bango nde kofinga. To etalisi kote bongo ya te. Kofinga na kofinga. Ba ya, ye Tshilumbu aba ete ya poso na ngai tobetana na bongo epapi te. Kaka mokolo na yanoli ye na biyaka. Na bambola yo penza. Félix abenga no na mosala. Yaka alakisa Félix te tia yo pamba wana na eloko na moto te. Yo moto ye olobi na moto te okati mo ndenge obi nakoya tobetana. Tango natindi mabe papi te tiani yoka tata mobimba. Te azia na nakende otune pa ya Félix soko akopesa nga ndingisa. Tango ya kokata mo ndenge olobi tobunda, okenda kotuna Fatshi te. Nakozela oya tuna Fatshi. Kobambola yo koyeba. Nakolakisa yo te kasa wana otanga na koleso yango. Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi. Kasi likambo mosusu mpenza eza ya koyeba na ba émission euti koleka na mpenza, tozalaka nao kaka natunaka oyo nalobi te, mwana mboka Mike Mukebayi, yebisa biso ti sikoyo tokozela na opposition nani nde oyo tokokende lokola bango kote kuna na majorité présidentielle to mpe na FCC basi babimisi deja ya bango Shadari, kasi nakomona lokola na opposition boyokani mpenza ezali te. Lelo mpenza komona te maloba oyo bamisusu bakoloba te bokopanzana na opposition, baza na raison? Ndeko, tokopanzana te. Towana bato ya nyamunyamu. Soki nyamunyamu ezali, esengeli kolobela yango. Tokopanzana te. Likambo oyo etali moko ya kopona mpona makambo etali etumba yango nde ya tata mokonzi bao bakakamba biso bayeba kokutana mokolo ya 15 ya sanza oyo tokobanda ya 11. Mingi ya koloba esika na eza te, kasi nakoyebisa Félix abosana eloko wana. Ye soko azalaki moto ya mayele, ye nde alukaki kosangisa biso mpo topesa makasi. Azalaki na nzela mingi te azwa eloko wana. Ye nde esengaki asokola malamu na Zapiere, malamu na Katumbi, asola na bango malamu, asola na biso malamu, tokoka kopesa eloko wana. Kasi awa awa tomoni nyamunyamu ebimi. Abosana yango, abosana ni yango. Ata bantoma oyo biso bakamba biso bayebisi biso yango te. Esengeli te topesa maboko, tosuka ye. Ngai nakopesa ye te. Oki ngai abosana yango. Ye nde esengelaki te akenda koswa na baninga malembe ye, mpo tokoloba ndenge tobundi etumba boye. Moto oyo soko lelo Katumbi azali te, Zapiel azali te, Mozito azali te, tokoki kozwa ye, totala soki tokotambola na ye. Ye nde ake kokota makambo ya nyamunyamu. Abosana yango, abosana ni yango, abosana yango. Soki akozwa bokonzi, a mobali abunda, aa na bato na ye bakobundela ye, bazwa bokonzi na ndenge na bango. Toloba te Mike Mukebayi, bino mpe na kote ya bino bolongoli Fatshi maboko? Bongo moto tokobunda na ye yo oyebi batata laïcs ndenge basalisi biso na etumba. Batata laïcs babi toboya mashini wana. Yo olingi tokisa batata laïcs soni na batata ya episkopo oyo basali mingi mpo na kimia na mboka oyo? Yo olingi toyokisa bango soni? Elingi oyo bato oza na nzela ya nyamunyamu na Kabila. Yango wana nalobi biso mpe tolongoli ye maboko ya biso. Bango baya minene ti baya koyebi biso te. Bango bayebi bana posa moto te, babongo te. Bakenda bango moko. Oyoki ngai? Bakenda bango moko. Ba bato ya nyamunyamu, tosi tomoni yango. Bakenda bango moko. Mwana mboka Mike Mukebayi, mpenza motuna eutaki epa diaspora moko ya biso koyambi Mike, tuna ye: est-ce mpenza ndenge bakoloba te Fatshi aliaki kanyaka kote ya tata mokambi mwa ekolo, est-ce boza na preuve na yango? Ngai natikali koba likambo wana te. Oyoki ngai? Nakoyoka yango epa bandeko. Bandeko bayabi te bapesi ye mbongo. Ngai natikali koloba yango te, mpo ngai naza na elembo na likambo wana te. Oyoki ngai? Nayoki yango epai ya bandeko. Ndenge moko mpe esika ebele basango ebima oyo babenga lokota français basource, bakoloba te ye na kati ya mikanda na ye oyo atindaki na CENI mpo na likambo ya ngwende ya tata mokonzi, mbebe ezalaki na kati. Nde bato ya bokonzi oyo balakisi ye mbeba wana, babi nde omoni awa, soko tobimisi eloko tokangi yo, nani akokotela yo? Yango omoni eya lokola batie esinga na kingo, batie minyololo. Esengeli bato na ye bayeba mpo bakangola ye. Ekomi so babino ekendani bo akei. Bamisusu balobi te mpenza Tatiana, mpo ngai mpe tofilmaki mwa moke mpenza esika oyo bagroupe ezala esalemaki mpenza. Bamisusu baza nango na batelefone na bango. Ntango otalaki mpenza likambo yango, esali yo ndeni? Omoni ndenge etondaki? Nabosanaki koloba nano oyo ya milulu na biso tozalaki nango ya moko ya mitano. Bao bavimbaka, babetaka to te Kisasa eza ya bango, bamoni te Kisasa eza ya bango te. Posa ya mbongo wana ezali ya UDPS te, ezali ya Ensemble te, eza ya MLC te. Posa ya mbongo wana ezali ya Katumbi te, ezali ya Zapiele te, ezali ya Félix te. Posa ya mbongo wana eza na kati ya mwana nyonso ya Congo. Mwana Congo aza konyokwama, mai te, lotiliki te, bakokanga ye, kotia na boloko, kobeta fimbo lokola nyama. Bato bazali bantoma, babanza te te soki otemi epe liboso ya bato, elingi bate bato wana bakoya mpo oleki bato nyonso na kitoko te. Bakoyanda na nsima yo mpo bakomona te yo ali mokambi okomema bango na mbongwana wana. Bao babetaki tolo, babanzaki te Kisasi eza ya bango. Banda mokolo ya mitano eleki, bamoni te bamikosaka. Oki ngai? Bana oyo bilenge bakokola baza bato ya Mokebai te. Ba bato ya Daniel Safu te, ba ba moto ya songolo te. Bakosepela na yo kosala mpo bakomona okokende nzela ya mbongwana. Lokola ba, ba, ba bilenge babi akumba biso, bango mpe moko bakuwa mikolo bakomikumba, bango mpe bakokumba bilenge bakoyaka. Bao babetaki tolo, yoka bakoba sans nous ils feront rien, yoka. Nzambe kaka mokili te. Eh? Nzambe kaka na mokili, Nzambe penza te. Na tata moko baza na omoni tata moko azalaka epai na bango kuna, ye mpenza nde moto amivimbisa. Oyo tata oyo akoba 50 50, oyebi ye? Eh? Tata moko azalaka epai na bango, aza poso pembe boye, oyebi ye te? Eh? Bato mosusu wana tata ngo nani? Ah, tata moko pembe boye, bato mosusu ba ah, na nga ba makambo ya movati te, aza poso pembe boye, yo oyebi ye te? Ah. Eh? Ah, suka na bango yango wana. Oyoki ngai? Ebongo bato oyo sikoyo ya FCC oyo basali milulu ya nyongo, mitingi ya nyongo, hey, babuki kesi, babuki sanduki ya bulamatari. Bana na biso bakoya kofutaka banyongo wana mokolo ekoya. Bato bana mawa te, babimisi milioni mine ya dollar esi elobami kuna na palais du peuple. Ndeke moko motindami ya opposition akosala babenga question d'actualité mpo moto na bango oyo batia esika ya sanduku ya misolo ya leta, Henri Yav, oyo ye amona lokola eza bilanga ya noko na ye to ya tata, aya kopesa litatoli na misolo wana ebimi ndenge nini. Bakamati bato basaka bakompani ya bulamatari, bayebi yango soki oye te bakobengana yo. Bakutanaki na Oshe 62, bato ya INSS, bato ya OCC, bato ya journal officiel, bakuna soki oye bapesi yo 20 000 francs, bamemi yo. Yo omoni te na mituka ya bakompani ya bulamatari, omonaki yango te na mituka ya misala ya bulamatari ekei kuna. Mama, bango basepeli milulu, etikali nyongo mpo na biso na bana na biso pasi. Mbongo omoni bakokabola bana na biso wana, mama, ekobakisa libulu na nyongo to wana yango ya misolo bango bayibaka, bana na biso bakoya konyokwama. Kasi eloko ngai nasepelaka na bango, bazali bokonzi ya kanyaka, bokonzi oyo babengaka bokonzi ya nko ya bolai, bayokela yango esu soni te. Mbongo bapesa na moi, omoni bilili ndenge eleka te, bapesi soko bokoloba boloba. Oyoki ngai? Omoni ndoki, ndoki abombanaka. Bango bakomi esika oyo olobi na ye, yo oza ndoki, abi soko omeki na kolia yo. Na moi, akoyebisa soko omeki na kolia yo. Milulu ya nyongo, mitingi ya nyongo. Ya nyongo mama, ya pasi ya bana biso. Mawa, mboka ekufi, bomoto esili. Kabila yokela Congo mawa te, mawa mama. Motuna moko penza ya suka ewutaki epai ya Bebe Faila penza na mboka Paris. Alobaki, Tatiana, tuna ya biso na likambo Mike Mukebayi. Tango bayi opposition oyo tango ya marche, pona ni eloko nini esalaka te soki eloko moko ezoleka na opposition, bango pe bazali na mikili ya bapaya, bazala na facilité ya kolanda yango pe na RTNC? Parce que totali depuis meeting ya FCC ebandaki depuis tongo mokolo yango, lokola nde RTNC ekangaki kaka meeting na meeting ti tolalaki meeting na meeting, mais marche ya opposition batiaki na RTNC te. Tokoluka toyeba eloko nini nano elekanaka na RTNC. Eyali nko, eyali RTNC te, bao bali kuna, bango baluka bawumbu kuna, bapanzi sango bazalaka te, ba basali ya bokonzi ya Kabila oyo bakoyebisa bango ekowuta kuna likolo epai ya Lambert Mende nde bakosalela. Nayokelaka bandeko na nga bazala kuna mawa, bango so okutana bango na nzela, yoka babi biso toyali RTNC, l'église au milieu du village. Ezali mawa, bazali na bowumbu. Eloko esalaka nga mpasi, bandeko nga bapanzi sango ya RTNC bayebaka te ke bazali te, bazali na bowumbu kuna. Ezali ndako ya Kabila, ezali ndako ya Mende, baza na mosali na bango moko kuna oyo afingaka bato. Oyoki ngai mama? Bana mosali na bango moko, ye mosali kofinga bato, nakotanga kombo na ye te. Yo moto okotangelanga kombo ya RTNC, ngai nakosala ata sanza motoba natala yango te. Makambo ya RTNC nayoka yango sango na matoi ntango bato babeta masolo. Mpo so nakotala yango, nakoki kokamata etando eke ndenge eza na tomboli na bambi na mabele, nakoyoka kanda pamba. Eloko eza eloko ya bulamatari, bato bakoma kosalela yango lokola eloko ya Kabila. Ezali mawa. Eloko wana bokolela tongo te pokwa ekosila be mokolo bokonzi oyo ya kanyaka ekokenda. Yoki ngai? Eh. Sika nakosilisa tata wana oyo nabi ya pembe wana oyo bato mosusu ngai te bato mosusu babengaka ye tata Movati. Oyebi Movati? Tata nini? Ah. Azalaka kuna alimete na UDPS. Yo oyebi ye te? Tata Movati? Eh, bayaka moto moko abengaka tata Movati. Yo oyebi ye te? Ah. Yo mpenza makambo mosusu. Tata Movati kuna yo oyebi te, yo oyika na tanga kombo na ye. Nayebisi tata Movati wana aluka bato oyo baza mayele atindaka bango na etando eke. Mosala ya kosala ya kotindaka bana mike na mafinga eza mawa. Yo Jean-Marc Kabund, bana bakoya pembeni na yo, pesa bango mayele bake mosika, mosika. Lokola yo moko okokoka mosala bapesa yo te, mosala na kotinda bana, bana pe bongo pe moke, kende na etando eke, finga Mukebayi. Kasi yo yaka yo moko tosala débat na yo te. Soko okoya motane te esu makasi na pembe oza nango wana. Yaka yo moko te okotinda bana bato, ta tata mobimba makambo okotinda. Kotinda bana bakondo ofingaka bato. Nazozela yo to Jean Marc Kabundu, meka te yaka te. Eh? Meka yo moko yaka tokutana na yo. Toleka na etando eke na yo koloba bongo naleka na yanola yo. Tala kobebisa bana. Nga bilenge so baye pembeni na nga nakotisa bango mayele na moto, napesa bango sango, nayebisa bango, lakisa bango ndenge nini okosala mpo okoma moto monene. Tala makanisi okomema oyo ekosepelisa bato. Yo ozwi mosala ya kozwa bilenge, bilenge yango mpe bongo moke kotinda na etando eke mpo na kofingaka bato. Kenda kofinga Mukebayi. Eyali mawa. Okotinda bango bokofinga te, bokolemba. Nakozela yo moko. Mokolo na kozwa yo na etando eke, kobobolo na kobobolo ya ma. Soki oyo ya mobali, omoni Tshilumbu, abombe, abombe, akimi te. Sikoyo yo mokonzi na ye, meka kobimisa moto oyo yaka yo moko. Omona ndenge na kosala. Koboma, kela pam pam, kela pam pam. Eh? Mosala yango wana yo ozwi tata mobimba obebisa bana bato. Atindaka bana bakenda kokosa na kofingaka bato na etando eke. Yango wana mosala ozwi eyali mawa na yo. Tindani bango okolemba. Bango moko okobebisa bango bakomona te bana wana bilenge na koyebisa bino bakobebisa bino na tata wana. Te pesa bino mayele ya kokenda liboso te kende ni kofinga ni Mukebayi. Ti oyo ofingi ofingi ozoki na ndako etali ngai. Ngai nakobeta nde bino bakolo. Tshilumbu so na jui na boboli na bongo. Peter Kazadi soko na jui yo na bongo na boboli. Augustin Kabuya soko na jui yo na bongo na beti yo. Yo moko Jean-Marc Kabundu soko omeki na bongo na beti yo. Pe nazosenga bino na kosangisa bino mine oyebi babengaka na kati ya américain combat avec handicap na kobeta bino mine nzela moko. Bino mine bosangani nga moko combat avec handicap na beti bino pe bokimi mbango na bongo. Boki ngai wana bosaka débat ya makelele boya na bongo bino mine nga moko combat avec handicap okomona okobanda te nakomi Goldberg nakobeta bango na bongo. Mike Mukebayi asengi combat avec handicap eza somo mpenza awa. Kasi mwana mboka bango mine nga moko nayebisi yo. Kasi awa pe tokozela combat yango sikoyo te yebisani bango. Bon, toyebisi bango, toyebisi bino. Mike Mukebayi yeyo akosenga mpenza combat avec handicap, alobi combat ya bongo, ya makele makelele te. Tokozela pe tokolanda. Akoluka pe akotambola likolo boyani na beta bino na bongo. Mike Mukebayi eza mpenza somo likambo lolenge mpenza tokotalaka ndenge ezokende. Kasi Mike Mukebayi après marche ya koloba te toboyi machine à voter, sikoyo tokomi wapi? Est-ce que tokokende na maponomi sans machine? Ndeko bayilayiki basi bayebisi biso tobandi etumba wana tokotelemela masini wana. Batata layiki basi balobi yango. Mwana mboka Mike Mukebayi, soki ezali na message moko esengeli na yo pesa na balandi nyonso ya Congo Millennium. Nakoyebisa bilenge, bilenge ndenge tolekaka na etando eke tolobaka moto ali na bonzamba ali te to bato. Ngai so naza na libunga esengeli bobenda nga matoi. Bakosa bino te wana mokili ya kala tango nano bato miso fongwamaka te moto wana bosanto na mokili ya te. Soko balobi te baninga batika yo Bayebisaka yo mabe na yo te. Yango wana epai kobima bato ya nzela mabe. Nga na mosanto te. Nao nakoloba nakozala mpe na libunga. Naza mpe na masenginya oyo ya ngai, ya bomoto oyo ya ngai. Soko bato bake koloba ngo na etando eke. Mabe nini? Botika kobangisani bato. Bokobangisa moto te. Tokobundisa Kabila na mandoki. Tokozonga nsima te. Kaka bino nde bokobangisa bato. Botikani makambo ya pamba pamba wana. Ndenge totema ya Kabila nde tokotemela bino. Soko bobandi teke boko bino bokoya na oyo babengaka lokota français terreur na opposition. Tokotelemela bino bokozonga nsima. Toya na etumba ya bongo. Bato balobi bolobi. E ate ya kobangisa bokobangisa moto te. Tokolembisa bino. Ebe etumba ya makofi ya pasi. Bako bambolo moko kwei pe mekangami. Etumba bongo eza obeti lelo okei. Okanisi. Okokoya kozwa pe masima sanza motoba. Lokola neti Jean-Marc Kabundi ye. Te ye namoni kala mokomboko na opese pema. Ba UDPS bakozela opo senga bango pardon. Nani ayebisi bango? Batindanga na boloko. Bayoka bayoka lisolo wana te. Batindanga na boloko babisenga bolimbisi soki toke boloko. Nake boloko nasanzi sala nasali sanza zomi na moko. Na banza bango bayebi nga te. Eh? Bayemona epa na uta te na epa na kokende bayebi nga te so na telemi mpo na etumba. Po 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 po. Ngai nalobi likambo sika naya kosenga bino bolimbisi mabe nini nasali? Yebisa ngai. Lisumu nini nasali? Lokuta nini nalobi? Boyebisani ngai. Naya kose bozwi lembele na bino asengi bino bolimbisi. Ekoki bino te. Moko bobi na ngai moto moko asengi esepelisi bino te. Mukebayi nkoso. Na ye mpo na likambo nakoloba te eza ya solo. Yo oyo akobanda kosenga bolimbisi. Ngai naya kosenga bolimbisi. Elingi koloba te na moto ajoba oyo nalobaka nayebi ntina nango te. Boloko na ndimi na kei na pasi natiki mwasi na bana balobi na ngai koma na lokasa senga bolimbisi nabi lokuta na bino botindani ngai boloko bengo bango ezali mawa na banza bayebi ngai te. Oyoki ngai? Yebisani moto alobi yango. Soko azali na char de combat te, akende kozwa char de combat epai ya Kabila. Char eya eleka na nzoto na ngai, bongo ebembe na ngai nde ekosenga bango bolimbisi. Ebembe ekotikala, ekofungola monoko, ekoloba. Merci beaucoup mwana mboka Mike Mukebayi. Tokomi na suka penza émission na biso ya mokolo ya lelo. Ba UDPS penza wana ezali lokola droit de réponse parce que bosengaki te Mike Mukebayi asenga pardon. Mike pe akozela char de combat pour que asenga bino pardon kasi toyebi te Mike ebembe elobaka te. Kasi yango na bino bakomona likambo lokola bana posa bolimbisi. Bakomona bikamwisi. Baya bake kozwa char de combat ebembe eleki nzoto eleki na nzoto na ngai bongo ebembe na ngai nde esenga bango bolimbisi. Na bomoi osenga te. Nini? Mama, okosakana. Nayebisi yo nakenda boloko. Esengaki kaka bena koma lokasa bolimbisi na bina boyi. Na bomoi ekobanda nini? Mpo na kosenga bolimbisi na koyebisa bato oyo balandi ngai bi na kosenga bolimbisi mpo na nayibi eloko ya nani? Nafingi nani? Nalobi solo. Nayebaki te ke bato ya UDPS solo esaka bango pasi. Ngai naza na limemia mpo na mbuta mutu Etienne Tshisekedi. Kasi soki asaka mabe nakoloba yango. Soko tango tolobi na yo lisango awa banda tobandi ti sikoyo omoni nalobi mabe mosusu ya mbuta mutu te mpo nayoki ba mama mosusu balelelaki ngai babi tata te azali mama tata na yo oyo basengi ngai nayoki bango kasi oyo bakoya na bolimbisi so basakaki nakoloba lisusu soko babanzi te baya bato ya nko ya bolai nakolakisa bango nko. Ba mama balelaki babi ata azali mabe ali tata koloba lisusu mabe na ye te. Wana nayokaki ba mama wana bina bango nayoki bino na bandeko mosusu epai ya ba ya bango oyo ya nko ya kobangisa moto ya koba moto asenga bolimbisi lokuta na bino ekoleka te epai na ngai ekoleka te tata yo ozomona te nakosenga bango baya esu na betabeta bango na bongo bongo moto akanga mposa osenga bolimbisi okoki so obenga bato obetabeta bango na bango natangi bango mine na bibaya bango nyonso elongo Jean-Marc Kabund Augustin Kabuya prétendu professeur Paul Tshilumbu etikali nani Peter Kazadi oyo moto ya mafinga awa afingi Olivier. Il a tenu des propos racistes. Bango mine baye mpe azali moto ya mobeko eh. Ta mafinga akobimisa, nasengi bango basangana, bango mine sika te, nasenga bango bolimbisi malamu, baya na etando eke. Bango mine, ntango nakobeta bango na bango na sisi nde nasengi bango bolimbisi. Na maloba wana mpenza nde totie litono na émission na biso ya mokolo ya lelo. Merci na équipe technique mobimba ya Congo Millennium. Encore une fois, joyeux anniversaire na Marco Diolela. Merci également na number one ya Congo Millennium, papa Riki Dibendi, ensemble na maman Ngouli. Et merci à l'ADG Bambou Mavambu Golf One. Et merci également au champion à ma gauche, au Sango éternel champion, au Penza Lelo, depuis petite sœur na ye, Miso Sango akufa un an déjà, un an déjà, donc paix à son âme. Na famille au Sango Mobimba, vraiment, toza de cœur na bino, Cécile au Sango, la confiance du chef Serge Katembo. Et merci na baye nyonso ya 100% Bandal, Anne-Marie Bonga, Judith Bonga RDC, pourquoi pas aussi à celle qu'on appelle Bébé Faïla, Nicole Batafé, Kato Bofenda. Merci à toi Mireille Osango of America, merci à tout le monde, Paulin Polécha. Et bon retour déjà au pays, na Père Condé, également aussi bah, prompte guérison, na moto na Nzambe profa, hein, l'homme de Dieu, hein, prophète Condé topesi ba mbote ye moko vraiment esika azali, tolingi yo mingi atako soki ndenge nini vraiment. Apôtre John Jean Boutoukou, toza de cœur na yo. Merci à tout le monde de nous avoir suivis. Abonnez-vous massivement. Toza penza na besoin bozala ebele, puis émission na biso ya lelo bo partager.